de moi ba bonsoir na yo na moni yo na sepeli po okoti po yo ka Congo. Bon, makambo eza makambo etali Congo. Congolais, il faut comprendre eloko nini ozoluka. Congolais, il faut boye ba ke biso to un héritage musu te en dehors ya Congo. Congo eza mabele o nzamba pesi biso. Ceux qui biso moko to tiki Congo ekende, nzambe aotuna biso. Bomoi bamboka oto ye, eza bamboka na biso te. Eza na bakolo nango. Balman baza bakolo mboka na bango. Ba français ba bakolo mboka na bango. Ba belge ba bakolo mboka na bango. Mboka biso, ba américain ba bakolo mboka, ba anglais baza bakolo mboka na bango. Biso mabele o nzamba pesa biso eza Congo. Totika kosala ignorance o tozo kosala. Totika kosala ki fanatisme o tozo sala di moment Congo ezo kende biso tozo tala. Bande konanga, to linga Congo. Mabele mso ko linga biso koleka Congo ezate. Prévane, ta ba joueur na biso ba beta na bamboka oyo. Babenga bango na ba nationalité o ya bango. Mais une fois ceux qui ba échouer, babenga bango erona ba congolais. Ba pesi yo origine na ye, mais tanga ba na match azotia ba bi ataki na origine na ba français, ataki na origine na ba anglais ya ba belge. Mais na minti mke ba baluka rapona oye sa ke azaza iwa ou bien aza congolais boli misanga po nga na azaza c'était na congolaise. Aza congolaise. Mais eloko ezo leka na mboka na biso Congo o biso nyoso tozo mona neni mabele na biso ezo kende mais to vandi to kufeli ba guerre tribale. Tokomi kanga oh non ngakuna mtabandulu ngakuna muluba nga mukongo nga mungala non. Il est tanto simba na main dans la main. To bundela mboka na biso parce que to na mboka mususu te à part Congo. Totika affaire ya Tshisekedi aleki na ndoki asala kibo ezo futa eloko te yango te eko sauver Congo na biso. Omoni lelo oso yi Congo na biso kei e koma pasi pona ko récupérer mabele na biso wana. Oui, c'est bien. Félix akenaki asali cop na baninga bakabeli bokonzi ndenge batbolo bakabela ki bokonzi. Moi je sais que bokonzi bakabango te nzambe ka muntu a pesa ka bokonzi. Poso nzamba zo pesa te akoba tele na ba dégâts nyonso oyo ekomela ka ete. So ka batela ka ça veut dire il pas permettre ki ale kana nzela wana. Nyonso ça makana kana na nzambe. Poye moi le rien n'est hasard. Dans ce elo comme raison hasard ça veut dire que yem ta permettre ka salawana. Mais to tika kolata image kaka ya Félix ateki mboka asalibo c'est pour cela mboka na biso eza kokende. To tika ko rêve mboka eza kokende. To telema congolais, to lingana to tambola to simba na main dans la main. Poto koka ko sauver Congo na biso. Bon moi makambo zo le kasiko na Congo. Oh biso tozo sepela azui aleki na ndoki bozo sepela pona Félix te bozo sala perte ya mboka na bino moko Nicolas manque d'amour mboka tana mbola kana bolingo omenta mboka baninga o bozo lobake bango kutu bakimisa ki président wana bakimisa ke po bazaki uni batambola na bolingo soki boza bolingo te Congo ekotambola eloko moko te soki tovanda ka tofinga na Félix tongo midi po kwa kosala eloko te. Félix a cassé cop. Oui, bravo Félix, au salicop. Azibiloko a courage sur la personne à cop à Yenango. Maintenant, nous les Congolais, il faut tous anasima Félix pour toko benga na munguna. Sous canal, on zamba kokai kosele la biso fallait ka Félix a le kanzela wana. Po biso toko ka pesa e poa to kende liboso to benga na étranger na mboka na biso po mboka na biso ezakinya. Maintenant le biso musa to osala. To vandi to sali ba faux compte car biso moko pona tribalisme kaka. Muluba kozamboka ako diriger te. Bino boka siko muluba ko diriger te. Oui, bravo. Dans Rwanda ta ko diriger biso. Rwanda kam ta ko diriger biso dans ce boboy muluba o azama congolais le roi bino. Boponi rwandais. Ça veut dire Rwanda mtaza en droit la mboka biso, muluba za en droit te. Oui, c'est bien beau. Mais là, ce que le muluba ko ki na diriger te boy ba ke lobi pe fayu pe a ko ka diriger te. Poto bo manali kamba ba tout ba fanatisme tokoma muta fayulu mutu ya soki papa mo ngwanda ataka ka ba désordre place à uta ki de na MPR azo solution malongate lelo comme modèle pour la biso ba congolais bravo. Soki lelo Félix a kokite faut s'attendre que comme appelle tout ya fayulu obino boponaka
baluba pe bakolinga te ozomona nde mboka na biso ezobeba na je mukie donc tozoteka mboka na je mukie ale mopaya comprendre ke toza na biso peuple moko totele ngana ale mopaya komosaka kaka na maloba na biso moko mopaya komosaka na biso kaka na baje na biso séparation mopaya komosaka na biso mais il faut bo s'attendre congolais lelo oyo soki Félix a raté kaka eloko toza nango na maboko esili moni kabilo bobenga e rwandais ako marcher likolo na biso tina 100 muta kokolongole akozala raté omoni Rwanda na bobenga petit pays akozaka mukonzi na biso jusqu'à tokufa mboka na biso pe kufi ekozala ndenge wana donc il est temps tozwana babiloko na biso na mikie to tshongo mupanzi to landa Félix na sima to koka ko soutenir ye Congo eza mabele na biso eza mboka o bakoko batike bapesa biso nzambe alikolo apesi biso bakoko batike biso po biso to batela héritage na biso bamboka o eza ya biso te lelo so bino bwana sengo ya ovanda na mboko me biso ba msuto tokoma na posa to zonga me bozonga na condition nini ya courant eza te ma eza te bozonga na condition nini misala eza te donc social la malonga te oh biso nyonso tout to sangani nyonso twana na mboka na biso ekokisama mais ça toza divisé to sala ba intérêt na biso personnel mabumu na biso ba komba famille to linga eyebana wana to sala eloko moko te bato ba kombo eyebana ka liboso lelo baza wapi lo ba kombo eyebana ka penza lelo baza wapi oya ngira hôtel mi boye oyebi ke muto famille songolo baza ba intouchable famille songolo baza ba intouchable lelo baza wapi donc eloko lelo ke kana ngonga nango donc lelo bakoyo kozwa lobi pe ba kosuka mais ngana yo so to lingi Kongo na biso donc biso nyonso to kosepela to kolia ba mbuma kitoko ya mboka wana totika tribalisme totika mambo etali Congo fachi asali bo président azoba ya mabundi atalaki cop mutu mata ko bima na ndako na tonga kesa cop esimba soki nzamba lingi te cop esimba kaka soki nzamba lingi po oke sa cop so nzamba bi esimba te mais soki lelo fachi asaki cop ngo ya solo nde bolobaka ça veut dire que liboko nzambe zaki likolo na yango cop esimba ki biso bandeko na to ya to simba to tia poids to sauver mboka na biso après to oyeba mambo etali ba élection sima soki kozala fayulu tozwi fayulu soki kozala bemba to kozwa bemba soki kozala katumbi bozwi katumbi mais au moins to longoli nanu eloko eboma biso bambula na mbula combien de congolais bakufi combien de familles bakufi bateki biso mboka depuis kala pa ba rwandais mboka na biso mabele na biso moko ba rwandais bakanga ngo parti moko koma ya bango lelo tozo bunda na to récupérer ta mabele na biso alors biso moko déjà to telem tozo finga na kaka distraction to tika na ngo ya ko finga na omoni mutu ro asafu soi-disant député national na parlement avandi a préféré te kamboka na 1500 €. Mais titre ya ça faisait nini la muka. Et la muka on dit la muka on va directement Fayoulou. Bozo mona te Fayoulou c'est un Congolais comme nous. Mais ça faut ça mouissier pour na 1500 €. Pour ACP라 pour baklongoli kabundi ya sepeli. Mais ça fouana karata ba longola ke lobby ah. To mona ke azo suba na toko kuna libanda. Azo la pour intervention ni Félix ça c'est l'intervention. Tant les interventions à te kimboka na maboka ba rwandais to benga ba rwandais quel que soit na parlement toza na bazaïwa bazali et pardon ba congolais bazali étranger bazali mais mingi to hôtel a ozo concerné biso ezali ceux qui au pesi bo condamné ce qui na ngambo ça veut dire bote kango na ba rwandais parce que rwandais tout d'abord c'est Kabila po bazo senge test den kuna azo banga ngo comme bosé la sur documentaire apa ba mission lokuta pour na la sake a congolais aza congolais te wana yeba nango to chango down entre parenthèses toké Safu a telemi aza ko sepela pour na passer un congolais ba longoli na musala mais tant un congolais na longwe na nazo remplacer un congolais wana dans Rwandais donc tozo vivre sous autre ba Rwandais toza na ka pour na ko intervenir pour na ba Rwandais toza ka pour na ko soutenir ba Rwandais mais tozo e bate biso ko bazwi biso ba esclave c'est ba sali boy ba kosi Fayulu bata Fayulu c'est ba sali boy ba toucher Tshisekedi entre sala elo côté Congo za Félix te Congo za ngana yo
Congolais Félix T. Félix a plus que Congolais que Bisso. Bisso tout doit être Congolais. Azuka grâce aux ambassadeurs avec ma président de la République. Mais ma belle Congolais Bisso ne photo aider pour akende liboso. Toza apona osbumi saka Félix T. Mais toza olinga to faire expliquer bino que ce qui bino bo otale la ka kolobaka Félix, ko fingaka Félix, ça veut dire Congo za okende. Si vous êtes tranquille, mais vous voyez, vous êtes au courant, vous êtes au Congo lobby. Ce n'est pas pour rien à se permettre de faire une vidéo. Bande konanga, totel mato sunga Congo. To sunga Félix te mato sunga Congo. Donc totel Félix Liboso parce que comme on est président de la République. Mais un vrai Congolais c'est toi, un vrai Congolais c'est moi, un vrai biso tout aux ba vrai Congolais ba kolo mabele wana oyo nzamba pambola e biso. Tel vrai Congolais, Congolais, patriote Nabiso, vrai combattant, Moutouloka Odombo, Papa Mukuna, Asan a droit à vie, Asan mérité deuxième chance, hein? Akene qui n'a pas FCC, tant à Komikuna, Amoni que Maramouza bien te, Asan Gelbiso, Torolimbi, c'est même la Bible, Zali, moi na soka sel mabe, Asan reconnaître ma bourra balimbisaka. Papa Mukuna zongi, to limbisie, aïe alobi to sauver le Congo. To simba Congo, allez bokoti, peuple congolais bani ko embrouiller, ko finga. Papa on a coutu violent, papa na boy na boy. Est-ce que biso toza na posa, ya vi ya Mukuna, oh ya sa ali, banda be toza na posa, ya sauver le Congo. Lelo papa na za na prison, Odombo sepela sa la fête. Tu as un problème à papa Koutino. Kaka biso ba Congolais. Pour moi, on a dit un manque d'amour. Tu as un tribalisme sur tribalisme na kata mutu. Et là, on se zate. Yango ba mboke za okende. Papa Koutino a souffert. Sauvant les Congo. Papa Batulelo sali AVC. Mon premier. À la qui pasteur on a biso mnene na Congo. Biso ba auto za bandiminae. Ya ma pinga na longa. Mais les autres, comme à brebis garé, tout comme la l'église gauche à droite, et puis pas au côté, à se retrouver le long de la parce que Aluka a intérêt dans le Congolais. Mais il y a un Congolais, quand est-ce que Orozo Mayele, il y a côté le mapona Rosunga Mboka, on peut défendre Mboka, on peut que Mboka Oeza Yanga, so il a tiki à moto kei. So il to choli to zangi Mboka. To comme il va peuple va telengana. Mboka mindele za abisote. Mboka na biso za Congo Kinshasa. Mabele na biso Congo Kinshasa. Mutolu na onanga bakundanga na Congo Kinshasa. Même ba oto obota bakundi ni tolu na ba mais bazo benga ba Congolais d'origine. Ça veut dire Combo wana griffe wana Congo. Et les ramato inabino. Pourquoi bozo se sacrifier quand on a intérêt personnel? Na minoko na mino ba combat bata ba kufa. Boye ba ke batwana ba kufa ba martyr à Congo. Bakolela ka mato inabino na bambongo na bamboliaka bokovana makila chebeya makia chebeya soki chebeya makila ya Fidel Bazana makila ya Armand Tungulu o makila ya Rossi Chimanga me bozo lia na makila na bango wana makila na bango ko ganga likona mino ba traître o bozo teka Congo o bo sacrifier Congo likola haine o bo sacrifier Congo likola ko finga o bo sacrifier Congo likola tribalisme surtout tribalisme tribalisme, beaucoup c'est la rabat faillou, l'outé ba mouzi tout est, tout ça quand même battu. C'est ça fou. L'icône intérêt n'est à revendre d'autres que à un parlement de Zakaria le bar que ya kota ka bendi musuni, yé pas ya pour aben na musuni na e. Ayena nous o biso to aba ne Congo, to sangana to kim sabaluba. Non. Pani yé ne Congo kim sa mobutu te n'importe quoi na. Pour mungala pas za ki wana. Bango bakolo mabele ba ne Congo fallait akimisa non mobutu poto betela bango maboko akoka okimisa mobutu te un katange mubakachi yem tayaro okimisa mobutu na Congo ne Congo azalaka wa ne Congo batamaka erwana lelo to vivre to za sous ne sengote to za sous na confiance te soko za mutekolo muluba ozobanga mukongo azobanga muluba mtabandu azobanga muluba bangala bozobanga baluba bazobanga bon et ça normalité loko botie na mboka oyo et loko botie na mitwa batu et ça normalité to za la unité linga Congo to simba na main dans la main pour Congo na se kende liboso to tika distraction. Na minute au Congo kende et encore quelques jours boko perdre le Congo et boko lela boko luka boko condamner Félix T parce que affaire à Congo ils ont engagé biso tout
D'où le peuple congolais, on est derrière. Il faut derrière, il va faire eux, des gars oyo salama oyo eza biso ba congolais to ba responsable nango likolo ya ba sentiment mais bon s'attendre te que lobi rwandais so azi bokonzi ba ndundu muteko za bokonzi to ba zaïre muteko za bokonzi to équateur muteko za bokonzi c'est Rwanda et ko diriger bino bien o a diriger bino dossier za ki moins o a ko diriger bino mbalo et cause la plus boko koka ko respirer kutu te et c'est comme si bon la qui c'est que bolinga qui était à l'état qu'on arracher bino sous bénédiction aussi na maboko c'est là pour comprendre que vous perdre Congo à 100%. Le revient na bino mon peuple mi telengano le lobo ko se retrouver na bino na ba ville les amukia o ba bengana bino na bangola les amukia mais o ambalo na bino bokoza lokola nyoka oyo azangi makola konguluma ceux qui vont pèse kaka opportunité o bozo pesa Kabila à tout moment pour azonga na Congo sous pour na ko diriger biso on a ko ba pona journal lelo et koki merci beaucoup na ba onyo so ba landinga na moni copine na d'enfance Widina azawana na moni maman na Edith pa zawana ba bonsoir na yo na moni Roger Kondos pas visiter ngawana na moni kamara na pire na kamba immeuble pe atali nga ba côté wana na moni wana privé kabibi mwamba wetu wana privé personnel ava wana pa gete ngai bambote na na moni chéri na ngai gibongona yanga moko ye paza wana na moni papa amana gilabe ya paza wana zotala nga bravo gila na sepe comme la présence tope ozolanda nga sali bien voisin na ngande konanga kabwiku mwana sarbatia solo yepe na moni atalinga wana Chesco bon na sepe mingi boleke bele mwana tanga bakomba batebele ezate pona lelo tosuki wana bandeko nanga totala Congo tolinga Congo merci eyokani na kati bino.